C'est ça ce qui est très important. Le programme est évolué, tout est qui n'est pas école à la biso grâce. Tout ça ère européen de thé. À ta poussière, attends, tout na ère européen de thé. Programme nyo surtout salle auto le bateau salon. So to bito ke ngomba to ke. O aza dispo to ke. O aza attente atika. O aza na programme, o aza disposé na programme juste à côté na programme ndenge zali. Donc essentiel nos programmes auto le bateau sali. Dans le que tu le logo bon tout salité te tu le programme tout sali tu vas toke na ngomba tu kendaki bato bazalaki to kenena bango donc to tamboli ba marche to salaki wana to komaki na lié to lexi temps ebele na kati obondela na butu wana c'était merveilleux na ngomba kitoko mingi mupepe wana ezaka elengi soki nono yoka mote donc c'était merveilleux kobondela nzambe likolo na ngomba bandeko mpe tozali na bango donc bazalaki ba violent. En tout cas, bazalaki déterminé. Na bato bazondi materi ya kokende me akendaki. Na go net ocha doute me aye amati pe ngomba tina suka. Malgré pe mame akei tina suka pe to sambeli. Donc tuezonga c'était merveilleux. Et vendredi pe na prière et otuzai nango tozaka nango, tozai nango pe na tout sambeli. Donc quoi ça que programme les a perturbé programme les tambola gande kolami. Le programme est à bon. Donc nous sommes en train d'évoluer comme ça. Si on néglige vie na yo et un problème na yo. Si on néglige de et d'appliquer les cam na yo. Si on est consciente, il y a un logo zo ça là, et c'est très important. Mais si on est conscient, c'est ça mais ba tindi quoi au tindika. On a eza peine perdue. Donc eza quoi que vous pesa ba musala moko inutile. C'est que na mutema na yo ezate. Donc eloko nyonso baluka nzambe fo bana na mutema na yo. So na mutema no ezate uluka te. Il faut za nzala ya koluka nzambe. Soki nzala luka nzambe ezate. O lubala munoko na yo obima mutalukuta. Donc bata bongo nde nzambe aza na bango besoin. Surtout na tongo toluka nde bata bongo. Bata maloba loba te, bata pratique. Tobi eloko a côté na kata musala. Tobi tobondela abondeli. To évangéliser au salango. C'est ça ce qui est très important. Donc nzamba pamla bandeko bandima to kende na bango. Apambla pe wayaki pe sous vendredi to bonde na bon pe na butu. Donc nzamba pambla moko na moko azaki disposé pour na koyo bondela na programme nyonso obanda mardi, jeudi pe bandeko bakende pe na ngomba ki mwenza bazaki. Non, prière ezalaki. Donc jeudi tu as na prière double. Tu as nango boye na boye. Donc quand muto azo comprendre tende aza distrait. Donc quand on va faire la prière ba silisi biso to tambola nan non to comité. Pour te comme na ngomba kuna to kiti to fandi na 17h. Donc ça dit le quoi to kenen nzele za ima mula yiwana to kitala no nzela kalawana. Mais to komaki. Na yemona ke royaume mulinde za kobanga. Tant to tambola nzela na ngomongolo na comprendre que oza mungu diable et diable craignait. A banga détermination to za nango. Donc oza mundi mabante nde to sambela. Yo zela prière à dimanche, la prière et en bref, vous avez prière à dimanche. Le programme c'est ça manakata semaine aux araté. Vous avez plein de raisons. Parce que vous avez raison, vous avez la détermination de au cabinet. Amen. Le tozoa temoko tobela Déborah qui prophétesse na Israël, mais moi si. Elle une femme na Israël, tout le texte biblique, Juge chapitre 5, versets 6 à 10, 12, 13, puis 25. Donc, il y a un de Tokotanga. La bande de Juge chapitre 5, 6, 10, 6 à 10, 12 à 13, et puis 25, Tokotanga, Nasuka. Donc, Juge chapitre 6, 5, verset 25, Desika Tosuki Sawana. Mais on va commencer par l'alerti, verset 6 à 10. Yangwana. O aza courageux, aza moi sur aza pe courageux, mon ombalo pe aza courageux. Akotanga, akosala texte ya Bible. Soka azali biso moto tanga.
Au temps de Shamgar, fils d'Arad, au temps de Jaël, les routes étaient abandonnées. Et ceux qui voyageaient venaient des chemins détournés. Les chefs étaient sans force en Israël, sans force. Quand je me suis levé, moi Déborah, quand je me suis levé comme une mère en Israël. Il avait choisi de nouveaux dieux, alors la guerre était aux portes. On n'envoyait ni bouclier ni lance chez 40 milliers en Israël. Mon cœur est au chef d'Israël, à ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre. Bénissez l'Éternel. Vous qui montez des blanches ânesses, vous qui avez pour siège des tapis, et vous qui marchez sur la route, chantez. On continue. Ok, madame, merci. Na verset 6 esika totangi na tango ya Jael pe ya Shangai mwana ya Anat bato ya man ok bato ya mongongo pito ya mombongo batikaki koleka mboka oyo po bato ya mombongo bakomaki kolanda nzela ya pembeni. Na mboka Israel mokonzi azalaki lisusu te. Ya solo mokonzi azalaki lisusu te. Titango ngai Debora na ye kobima. Na ye kokoma mama na Israel. Bato bakomaki kopona banzambe ya sika. Bongo bitumba ebandaki kongala na kati ya bato 40,000 ya Israel moto nini azalaki na likonga to barrage ya komibatela na flèche. Awa totanga na totangi je crois tokiti na nani na 9 motema na ngai ezalaki motema na ngai ezali epai ya bakomanda ya Israel epai ya bato oyo bamipesi na molende nyonso lokumu na Yawe 10 bino bato bamatelaka bapunda ya pembe oyo batia bakiti ya kitoko pe bino bato botambolaka na makolo plutôt bopanza sango oyo tanga na 10 na français 10 na français. Vous qui montez des branches ânesses, vous qui avez pour siège des tapis, et vous qui marchez sur la route, chantez. Zongla 6. Au temps de Shamgar, fils d'Anat, au temps de Jaël, les routes étaient abandonnées. Et ceux qui voyageaient prenaient des chemins détournés. Ok. Abi na tango ya Shangai, na tango oyo Deborah
Donc na tato kiti na se Bible bake na tango wana bakonzi bazali ki soutien na kata Israël. Pe batu bazali ko abandonner nzela. Batu bandozo nzela eza nzela malamu te. Landa. Batu babandona ki nzela malamu. Batu bazui banzela eza détourné. Bilobi Dieu a créé l'homme bon. Mais ils ont cherché beaucoup de détours. Ecclésiaste ndelobi. Batu so abi ke mutu aza bien, mais le milieu qui les détruit. Milieu azo fréquenté ndezo bebisaye. Milieu a botami ndezo bebisaye. Milieu a fandi. Na bato azolia pa fana na bango. Bako déformé pe vinaye. To bako bebisa pe vinaye. Bible lobi, les mauvais amis corrompent le bon mœurs. Baninga mabe, to bato to kangama na bango mabe, bako pengwisa pe yo. To bako memo pe na nzela mabe. Baninga mabe, bako à cause de ndeko no amwasi pe mobali, à cause de ami pe collègue, à cause de la papa pe maman, à cause de la pe voisin pe voisine, à cause de la collègue, à cause de la ami na yo proche ou bien lointain. À cause de la pe conseiller na yo, ou à cause memo pe na banzela ou eza malamu te. To à cause pe so toli pe malamu te. Abina tango na batu ba abandona ki nzela. Batu batiki na bango nzela, bakola na bango nzela mususu. Yesu nda azali nzela. Jean 14, 6, je suis le chemin, la vérité, la vie. Soki ozolanda mutu aza nzela te, olanda mutu aza vie te, olanda mutu aza vérité te, olanda nzela nini? Vie ya mbangu batu balanda vie ya mbangu bakufa pe mbangu. Bato balanda vie ya mbangu bazika pe monoko, balia mbangu bazika monoko, monoko koma moto. Monoko koma pe noir. Lolemo ezika. Ozolia me moto a moto wana o ezikisaka lolemo umelaka. Ezwaka ta ebele. Moto a pilipili ezwaka pe ta ebele. Ezalaka ezwaka ta ebele. Tiens si là. Abi les gens ont abandonné le Seigneur. Plutôt abandonné nzela. Batu baza sous nzela te. Les gens ne veulent plus suivre le chemin. Batu bazu nzela malamu te. C'est vrai que nous sommes banzela, mais nzela nous sommes comme me pas nzambe. Banzela zali na se na moyo, mais banzela nous sommes comme me pas na Jésus Christ. Pour Jésus Christ, yé mon mtala nzela. Soko za na nzela na ete, pour yé banzela ne fait pas parole na yé, o ezo me mayo faire yé, o ezo tindo sala o ya lingaka. Sans cela za nzela na ete. Ezate. Li banaza beza kwa code de la route. Ouais, et deux minutes au tambour, là, parce que ah bah frenaka, ah bah doit boyer, ah bah doit à droite, ah bah donc la parole de Dieu est comme ça. Si la parole de Dieu est une place dans la vie de tu ne changeras jamais. Hein? Tu ne changeras jamais. Abi les gens ont pris les chemins détournés. Abi n'époque on a ba kozi bazala quitté. Mwana na mwana komi abimboka bana na bana ndeba msuba lobaka mboko eza bana na bana mokonza zate oko kesika msu passer azate ozaka yomoko mais Dieu là il te voit, il est là, il te connaît, il connaît ta vie, il sait ce que tu es en train de faire. L'homme de Dieu ne peut pas être là, mais Dieu est là. Mais il y a un homme de Dieu dans la Bible oyo gezita kekuna zubiloko ya Naman. Et tant à Zozonga, prophète Abizier, mon esprit n'était pas absent. Il y a un moment dans ma caméra, tu as vu ça, Batu va kazani tike, ozaiki wana. Nzambende azaiki wana. Azobe mamosakolile na tako la kisaye ma caméra, ozaiki kosa siko kendaki. C'est ça la prophétie. Il te dit ce que tu as fait. Il te dit ce que tu faisais. Azoe biswango. Bato alinga vérité, quand tu le prêches la vérité, il fuit l'église. Il ne vient plus. Bato alinga ma message à lukuta. Ote makamba lukuta, wana koloba amen. O prophétiser mamba lukuta ponaye, azumbongo abimisa pesio.
Tu as une expérience sur Makambo Toloba. Les gens ont abandonné la bonne voie. Batu bakomi na lokoso ya mbongo, bamoni plus mbongo ke Nzambe. Ya lokwa mwana mo pesi mbongo apute offrande église. Azwi mbongo na pesi te, après prière azwi mbongo na ali. Hein? Non, a bien important de repérer Nzambe te. Non, évidemment. Ba mikolo musupa ya Nzambe nga pesi mbongo mbana pesi mbongo, ya opesa. So ba pesi offrande, apesi bo offrande wana te. Asaleli offrande wana calcul. Il mo sombe longo kedego no sombe longo mèche, kabelo erana, poudre, crayon, mouscarpin, talon. Ao calculer de mèche wana osomba 10 paquets. Na mbongo leza makamususu ya nkolo. Makomelo bi batu ba abandonner nzela Nzambe. À l'époque, il n'y avait pas de roi. Roi ça quitté, mais Déborah a telemi. Comme une mère, Bible le dit, a telemi lokola maman. Lokwa muto amoni ke mboke cause à la beauté. L'église ne peut pas être comme ça, sans responsable, sans mutarosala musala. Moi, je me lèverai. Mais il y a des femmes dans des églises où va télématé bazali. Oya yi afanda kana kiti. Asala ka musala mon côté. Ce que ça fait, ok, ça la fait pour bo kilo ba seme ki ba koloba. Mais pour Nzambe a koloba te, Nzambe otale kabo, Nzambe ababa su miwe. Il ne se leva pas. Na un lobby cantique ya Déborah. Na Jaël, bano ba telema ki bana oyo. 1. Na verset 1er. Mokolo wana ngai Déborah na Baraka mwana ya Abinamo Nora bayembaki nzembo oyo. Tant basi musu ba telemaki te me ba telemaki. Pour mutu su po telema otala ya telema po ya telema. Mais tu es distrait. Tu n'as pas donc tu n'es pas aux asimo et non activé. L'activation commence par l'intérieur Yamutu. Il faut que ton esprit soit activé. Il faut que ton esprit est dans la télémie. Pour téléma, pour ça, les lanzables de la barango, il faut licencier graduaté. Même aux AD6, même aux dans la CAD6. Tu peux servir Dieu. Namona bato bazaba comment ba licencier batanga belé. Au PC programme ko interpréter. Abi français bi a kokate. Azana likabwana te. Hein? Hani kabwana te. Namona comment ba ok mupanzi. Nabi wow. O ezali makamba ko ezali makamba ya ba licencier te. Ezali kamba ko bengama. Tant ba maman musuba telemaki te me ya telemaki. Abi je me suis levé comme une mère. C'est que na komo na mboge ko kende boete, batu ba ko kende boete, église ko za boete. Taba ke batu telema. Na moni vide za moko za te loko za te. Ngana ko telema. Pona ko sala ke musalo sani et telema et kende liboso. Mutu a telema kanda telemisaka. Mutu a telema te ko telemise loko te. Amen. Mutu a tolala ko lalisa batu pongi. Nengna ko kamba ko yemba ko sale Nzambe nena. Donc tout en lui on remarqué que hier muta pongi. Soka bando te batu balali pongi. Tanga to kamba batu balala pongi. Nena ko batu bazo se retrouver les locaux te. Oera batonga na mesana na bongo te. O bongo matin. Nende oera église bika na mesana bongo te. Il faut mesana na parole. O mesana lo banazambe. O da muto alinga Nzambe de tout ton cœur, de ton âme, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. O linga Nzambe ndemona. Hein? Soki na ndako numo moni makambo etambola biyeto boko telema. O lingi na tema na pona place na yo. Mutu su tata mwasi ako tema pona place na yo. Yenda kenga agangela bana na yo, yenda telemela bango yo kangi munoko. Après soko babi o ngaku na bana loko te. Yeka ndeti zama sasa babi. Oza mama mabe. Ndeno ngo telema te, soki na ndako numoko tozo ko telema te. Na musala Nzambe do koka. Oko pamela mabete, oko ko kebisa mabete. Na église ndo telema. Niet. Hein?
so na ndako nozo koka te l'église okoka yamo na kata bil makomo ke esenge bato babi ko gérer bandako na bango bien bali ka pe ko gérer makambo église soki na ndako mo ko gérer loko te na musanza mi okoka oza hypocrite o distrait bato so na ndako no ko bondela te l'église okoka l'église baka ne po aso makasi tango zu makasi wana okena siko na ndako na yo obandi siko ko appliquer makasi ozo ki na église wana. C'est ça une femme, c'est ça une chrétienne, c'est ça la chrétienté, c'est ça la vie de prière. Oya yo na yebite soko yo zandeni 10 ans 20 ans au vent d'akana kiti on a salé l'anzame na modérana. Et comment passer? Dieu n'est pas un Dieu de passé. Dieu est Dieu de présent et de futur. Il n'est pas seulement le Dieu de passé. Tu le conjugues dans le passé, dans le présent, dans le futur. Dieu est comme ça. Conjugué. Il faut que ta vie soit conjuguée dans le passé, dans le présent et dans le futur. Ouais, c'est l'équipe. Maintenant, tu es où? Quelle est ta position? Aux Andengeni. Hein? Oko ki mano prier makamte belé. Pona makama mokilo yo. On m'a compris que tout passera, mais sauf la parole de Dieu. Le plaisir passera. Le vois-tu, le monde passera. Mais Dieu ne passera jamais et sa parole ne passera jamais. La gloire passera, l'honneur passera. Le vois-tu, les immeubles passeront. Mais Dieu restera. Sa parole restera. Hein? Qui sont des Déborah qui peuvent s'élever dans l'église? Qui sont les Déborah? Wabi bango. Bato bazo étouffé mungongo à Saint-Esprit na vie na bango. Quand Dieu le dit de s'élever, il y a zo étouffango. Il y a zo bomango. Nzamba bise la muka bondela. Ana la muka après. Na bondela lobi. Kila na okila lobi. Na lukanzambe lobi. Ba lukanzambe lobi te ba lukanzambe lelo. Lensu makaso zana lelo lobi ozanangote. Ha. Yozo mama kamoje. Yozo lukanzambe na bavantir. Hein? Pour mon autre tel mo loba. Tout na batona comment ba lobe logote. Bataki pe boko loba. Tout no ba kufi lelo. Aba sona ye ba kamena yokaki. Le roi riche, pena pauvre Lazare. Ozo tinda Lazare. Eza père Abraham, tinda Lazare. La famille nanga kebisa batu ba ye bisika boyete. Tanga taka na bomba zako te aye ayoka kate zoba liboso ma ele sima. Hein? Amen. C'est que tant que côté aye a profité. Yo bonongo za o profité. Tu ne profites pas. Il y a dit que les conséquences prêchent mieux que quoi? Et les conseils. T'as ma conséquence c'est que banande on comprendre. Qui peut s'élever comme une femme, comme un Déborah, comme cette femme, bah tellement, bangomi balé, mais moutalibo solidaire, qui Déborah. Qui s'est levée. Elle s'est levée. Quelle est ta position actuelle dans l'église? Amen. Wapi lolenge na yo. Pondengo zoya église okosale la nzambe te kandengo zoya wana. Fasona koya wana okoservi nzambe te. Ndengo zolata wana okoservir yete. Ela sake atolobi na munoko te, mais ndengo lati. Ela sake yo makambo osale la nzambe ozate. Parce que la nature même ne vous enseigne pas. Et dans mon soutien quand on a payé peine à le mener au salon zambati. Nenga loba ate, nenga lati ezate. Moïse va monter en Égypte abima, tanga zobima. Batale avec oh ezamo zipi toi. Adagi égyptien te, mais lamba lata qui malgré kabaka mo Christo, ada hébreu, mais son accoutrement et donc témoigner que hier qui mo Christo. Et au lobite qui mo Christo. Yo pas qui mo Christo ça. Et là,
Olati ndeni tala. Ah? Olati? Ndenge nini? Ndenge mokristo kolata? Tola toka mupagano. Elo nzola sekoza mokristo. Accoutrement no eza ndeni. Langage no eza ndeni. Makanisi no eza boni. Efandelo no eza boni. Yo kote ya bato esiko fanda. Sama te ya ka ndenge ozoloba kako batelo ka mo bato bateyami. Osala. O passe à l'oube. Obande loba. Na mtemo no bande loba. Alobande boye na ibate. Ibate. Wapi? Abi telema de boka kolala te. Lamuka pona nzambe. Lamuka pona kolukanza. Lamuka pona ko servir nzambe. Même si ya telemite yo telema. Ata ya keite yo kende koluka nzambe. Yo luka nzambe. Namoni koma ba jeune fille bazo mata koluka nzambe. Metala ba jeune fille bazalia. Ba frère bazalia. So tu n'étais omoni wana ba siliye ba kuswe na mutuna ye mais makamune do simba kate tango babisa lukanza mazana tante ada lamentation de Jérémie o pesa mbali musale belé yo moi chaque tout passe senga ko bonga mabia fo balombali wana. Là, vous avez que le gars qui est dans l'église, ndoko chanja na yote. Ndoko damu tout passe, soko che mesh plante kasi que moi si azao, ndoki nda azao. Milimu mabende za. Hein? 7 tangela biso 5-7. Les montagnes s'emballeraient devant l'Éternel. Et Sinaï devant l'Éternel, le Dieu d'Israël. Au temps de Shalmagar, fils d'Anat, au temps de Jaël, les routes étaient abandonnées et ceux qui voyageaient prenaient le chemin de l'île. 8. Ils n'avaient choisi de nouveaux dieux. Alors, ok. Le baconnier. Il avait choisi de nouveaux dieux. Alors la guerre était aux portes. On ne voyait ni bouclier ni lance chez les 40 milliers d'Israël. Ok. Bato bakomaki ko kopona nzambe ya sika. Do batiki nzambe ya solo. Do bato akumuluka nda kwa nganga. Ba marabu, hein? Ba féticheur. Batiki nzambe ya solo. Ba luki nzambe ya sika. Un nouveau Dieu. Bato batikali batiki basakoli ya solo. Mais bakeluka basakoli ya lukuta. Hein? Lokoba ndeko mo bazakola na nzela nzambe ya solo. Mais tango babi luka nzambe ya sika, se balingisu koyoka toli ya nzambe te. Bakangi matoi na bango pona koka toli ya nzambe. Mitema na bango komi makasi pona koluka nzambe. Oza? Amen. Bakomi koluka nzambe ya sika. Or, Exode 20 lobi, okozala na yawe nzambe mususu te liboso na ngai. Pona zali nzambe ya zuwa. Okokumba mela nzambe mususu te. Okozo eke komoko tocha liboso loko kumba mela ye, polo bake nzambe nde yeyo. Wane komi nzambe na bala. Nzambe ya veau d'or. Okokumba mela yete. Okwadore yete. Okokomisa nzambe na yote. Mubali no aza nzambe ya vino te. Mwasi no aza nzambe ya vino te. Bana no ba nzambe ya vina yote. Eh? Amen. Kopesa ba kobanda kwa adore bango te. Kobanda kwa adore yete.
Parce que ce qu'on kokomi ko adorer, okomi ko peut-être sika adoration, okomona ke bobele ye, mosusu te, okozana problème à koto sa parole en Nzambe. Hein? Nzambe atikali Nzambe. Na bokonzi pe na kembo na ye. Yo za mwana na Nzambe, yo kaliloba na Nzambe. Amen. Bakomi koluka banzambe ya sika. Ta Moïse amataki na ngomba, ako atika na peuple Israël, babisi Aaron, salela biso nzambo tokomona na miso. Tolembi ainsi dit l'Éternel. Hein? Tolembi obondela akila tolingi to na banzambe lokwa banzambe na bango wana. Donc ada aosambe la nzambe mais motema na ye ezaka no lenge akala. Azaka na lolenge akala. Bazwi banzambe ya sika. Okogumba mela yawe zambe na yo. Pe okosale la ye. Tant satare komeka Yesu Kristo. Ebi se fuka melanga na kopeso nyosa mokilo yo. Eza ba misu batiki mibali na bango. Pona mibali musu asika. O akutana igene na nzela. Abise na lingio mbana mona osale lelo kote. Mono nzuluki otebi. Ilonge komeli. Ekubi. Ngane na ubongisa yo. Bien aimé ba mingi batika nzela na kutande ko mobo mwasi kalabi na zamba na nga bien apoto na Holanda e ninga na nga bala e na landi la landaka mobali o tala fina ngande koma. Beaucoup de gens leur vie est perdue comme ça. Azali na nzela bien matiki nzela nzambe nzela bien alandi nzela mobali ya sika alandi wa akutane na nzela. Bien aimé muto akutane na nzela soka lukaka baby solo ibala aluka tout a baby solo ibala. Tant que na babysité akokoba kobundisa pa babysité libala na yo. Soki ozam bolole, ozangi kososola, o memami esuka nango simba mutu. Ba mingi bazwi bazwaka bazemba bakasiki mbona tena ndako wana azaina mwasi na ye akotika mbona mwasi wana atika ite. Ba ye kotika bike na zakana mwasi na ngai. Na bimi bolole. Ozana mba no que boni o muso akufeka ata mbane bien akeli ngomba musu azu zemi soni azemi na keko longola zemi complication ni nani bolole hein banzambe ya sika lolenge ya sika o epesa kanzambe lokumute vina yo e aboni boni Vina yo eza boni boni. Boni, est-ce que okotika na nzela nzambe te? Okotika na nzela molongo te? Hein? Ponde kwa telema ndi ateme fona loba kwa telema. Ya telema msuno ba telema te bafani nanu. Ya beta muka bon. Ye beta ka vérité po ebikisa yo ba misuye kuta sale kutu violence ko tele bo ba dimsu ba tingali ya zaka oyebi mai lelo bime na reta ko tela biso mai bimagite ndo moni na keno luka mai na 5 okondo luka mikate o saki levi pato saraki ndi olamuka 5:30 bando sala moto wandu ko kaninga toni hein yo lingi leville koleka nkolo olingi pongi koleka kolo abi bakomi koluka banzambe ya sika tozongi lolenge ya sika o na olata bona mona simba te ifo na lata ka bopomba na nga koba olinganga bien même mobalo ya sa lingi o kaka oh yo da mario komo kolata lokwa ba femme seule lokwa femme libre c'est que olata la oni
po yako bakolinga to batele banda balinga yo. Hein? Nani soko ozali awa? Amen. Ozali? Amen. Yo oza lolenge nini? Vina yo eza boni, boni. Total comme 8, hein? 9. Mon cœur est au chef d'Israël, à ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre. Bénissez l'Éternel. Motema na ngai ezali epai na bakonzi ya Israele. Epai ya bato oyo bamipesi na molende nyonso lokumu na Yawe. Epai na bato oyo bamipesi na molende nyonso. Abi motema na ngai ezala bato bamipesi epai na Nzambe na motema mobimba na molende avec persévérance, avec courage. Eza bato musu baoluka Nzambe na molende. Mais eza bato musu baoluka Nzambe molende eza te, courage eza te, volonté eza te, détermination eza te. Yazo luka Nzambe na paresse na négligence na pongi. Yeso prière bandi animba kaka, animba kaka. So tuni baate anini akangelo te. Bateaki me bateaki nini? Ayeba keloko te. Baate na lingala to tanga pe Bible na lingala. Yazo kangeloko te. Oza wapi? Ah? Ono oyemba na bonane. Yo yemba na bonane na Noël. Nde mukolo yo koma mo Kristo pona oyembela Nzambe. Bato babima mukona ko yemba na bafete ya mariage na mwingongo na bango, mopanzi ba mela pema. Po nini? Ba mipesa na baona ngote. Oingo sala obo bato ba ke yo sala ngo o mona pema. Hein? Ba répétaka, eza heureux et à l'obité. Pota ngonge kokoka, loko so répéter ko sani. Oyemba. Loko mesade na kata prière makata ba chokamba, o kamba bien. Mais loko linga te, o mela pe moko li boso ba tentation de prière e bungi nyonso. O ba tolo bani. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ba mebele. Teya, alléluia. Bien-aimé Nzamba kitoko. Alléluia. Amen. En tout cas, na tomona comment Nzamba kitoko. Na mona Nzamba o sangsi bisibuso. En tout cas, kitoko. En tout cas, alléluia. Alléluia. Amen. En tout cas, na on sepela na tongwa lelo. Bien mais roba tongwa lelo 10 fois. Pour herba tu vas paluka Nzambe na molende, yo zakate. O zakate? Hein? Bien mais okoyem o na yembaka, na diacre, diaconesse, apôtre, évangéliste, docteur, gagnant dans membre de soutien, membre de pied, membre de couloir, membre nyoso koza la wana. Soko yebi ko luka Nzambe to na problème. Sobi ko banga Nzambe to za na problème. Sobi ko ka Saint-Esprit to za na problème sérieux. Hein? Na bi oza na problème sérieux. Oza na